pour vos plantes, médecine traditionnelle scientifique. Hanya betu, tiata betu, leki ya betu, mayangi. Betu mwana pali mesani. Amekunga. Katika boye kifo. Zola yena. Baya? Bayandi. Sina mene. Ngeta. Kumbu tachungu. Yandi pe. Dokter chu. Chumbu. Bali yonasi chungu. Doko tola. Yenge matata! Yenge musulu. Ngejoko. Yana ngeza unabe tetamu ana telemo madini. Sema yandi anaweza unafu mgimba bati bapa kunuka hiyo. Bobo. Bo ya alifuta mambongo nandi. Amekuwa na batele kwenda na nini futa batike. Sasa unakuwa funguki. Kimako. Sasa unakuwa tata Zambia. Mungu tuleto. Tanga si sacrifice. Yenge mangateo. Yenge musulu. Yenge bantu. Bayiza. Bayiza. Hanja beto, tata beto. Dr. Jonas Chumbo kezaba kusonga ntela na kusonga ntela ina muna kiese mingi na kukwiza yanti mayange ngeza sasa monita mkuwa ke kuna ndoi na nuzola fumukimbangu na nuzola tata Nzambia mpungu ametiwa ifo mko na kukutana na baba Papi. yenge batoto yenge ina kimo nakana te bongo lemeso Yadira. Kuna metiba wankunga fioti sababu ya ngiza pe pangia beto na kisale bata Ya batata. okay sekena ya mi mukulu mona ge Mukulu mona ge. Okay sekena ya mi mukulu mona kuna na injo na yana kuna na biro na dikuna tabe tuna bula makubwa kwa vile katika mayangi katika yeye watoto yeye mzuno yeye watoto sivyo tema ku
Bidi bana kubula te makuku. Makuku. Boss me pesa ndenge. Sika mene. Bobo. Zimura mo. Kuna tsaku. Mayangi? Muna na changu yai. Hivi kama pova na papa. Mukose mbona presa na kutuba kumbo nani? La. Ni leo. Libanza kwani. Na kefu tusa pova na yandi. Mosi. Mosi baba tuba kumbo wange. Wafunge kula metu. Yenge matato. Yenge mzuri. Baba mungu wala. Bobo. Mena beba baba kustofa. Bazole ke bana. Mena wapi? Tate. Yenge matato. Baba mtu kita. Plus mesa sana na bangunza nkembo ke buandaka. Fumukimbangu buandaka mutu moja mzulu. Yenge mzulu. Yenge matato. Merci beaucoup, Bandeko ya MMB. Tout le monde a une invitation. Il y a qui dans le bureau pour là. Alors, nous sommes très occupés. Banda tongo tipo, nous avons un temps libre. Si les gens ont des punitions, nous avons un cabinet pour filles, nous avons un peu de béni. Nous avons décidé qu'il faut un accord. Pour la première fois. Yamira na l'église kaka awa na boma soki batu bazali oyo bazali kopesa lokumu mpe nkembo mpa ya mfumu biso baoyo tokozala na 5e mpe eza na kati ya makambo wana mosala tozokosala eza mpona intere na bino mpona intere na bino vraiment bokomona bamiso lelo te me mikolo oyo bokomona intere ya mosala tozali kosala na respect bien à mon nyonso avandi awa na respect la bino nyonso sango ya mingi ezali te kasi eloko koyeba tozali kokende na bouleversement spirituel tolinga te ekosalemela bongo tozala te ekosalemela bongo ezali makambo oyo ye moko mfumu atikaki il faut ça les mettre bon. Kala po mona ba jeune boy na makambo ya kimbangu. Basi. Kasi nani benga kibino hapa? Yemo. Awa tukomona catholique, tukomona protestant, tukomona ba yemfu mabengi ba. Bango. Usia mona makambo zali kosa. Biso tukoyi komona intérêt la mona lelo te na biso. Mona intérêt ya makambo. Oyo. Na 1921 tango bakoko bazokobeta bango bazokata bango maboko bazotortire bango motu moko te atelemaki po alobaki makambo ekosila fumu atelemaki na 1921 mpona kosilisa makambo ya colonisation na domination me alobaki likambo alobaki makambo alobaki apesaki programme bango bazao bayebi programme mfumu atikaki programme wana chaque 100 ans ezalaka na makambo na yango chaque 100 ans mfumu alobaki likambo mundele akokoma motu mwindu akokoma mundele fo effort esalemi tangu bango moko bakokata likambo na 2021 biso tokomona yango na miso boye te makambo koleka le 6 avril 2021 mutu akomona yango akozala te kosalemela sur le plan spirituel biso tokomona te mais po tomona yango po tosala effort bato mingi bazotokisa bilamba ya 2021 ya 100 ans bazokangisa bafula bazotonga bandako mpona 2021 kasi mosala oyo esengeli kosala nano tosali yango soko mosala oyo fo tosala ngai natamboli mwa mingi na monde mokili oyo natamboli mwa mingi makambo tozokoloba awawa na bana bayebi
na Togo bayebi yango na Sénégal bayebi yango kasi mfumo yake pona batu mwindu nyonso ni to sali poto comme ça leda yo mo sali soko ke websa bango kimbango mfuluza bandombe na Togo na Guinée na yo kela on comprendre yo ado fort moko isalini lo mo to sali ça c'est ce logo même yemo ki bangi église à monnaie fort isalini peut-être mfumo ni monati peut-être biso nyonso fort moko ça esalemi na mpe to comité makambo nyonso za na miloko na biso kwa aseku saba nani amona mudo mfuma aseku saba biso nyonso toza murde ça le témoignage mfuma aseku saba bazawa mais mutasali pe fort to yeba santé d'accord aussi bobo mfuma amoni saka batu boye tout ça nani asali effort ya koyeba batu wana to sali effort wana kato bande kuna ngai musala eza munene sala eza munene tango eza deja muke mususu oyala tango tokosola mingi na makambo oyo tozokomona ndeti bablage ezali makambo ya minene tozoyeba bisika touti mais kote tozokende moye toyebaka eza te jusque là histoire ya mfumu ekomami te jusque là histoire ya mfumu ezali na minoko ya bato kaka na minoko ya bato kaka ezali mpasi mingi sala monene fotosala yango boye c'est bien baeglise salemi toujours défendre mfumu très bien mais qu'est-ce que nous avons fait comme symbole comme histoire qu'est-ce que nous avons fait eloko eza nano fumune mwana nzembe amei kokoma moke mais ça ne suffit pas nkambe eza wana ville sainte na biso qu'est-ce que nous avons fait sikoyo nini siko si tosali déjà santa yango tosali déjà eloko nini kaka division makambo oyo tozali kocritiquer na bakretien yango mpe ekoli mpa na biso olembi ngai nazali chercheur nasalaki effort nayeba makambo oyo na mozindo toyeba yango efonctionnaka ndenge nini nakoma na Belgique tuna babelge moto bamona Simoki Mbango na miso bapesa ngai liste ya bato Simoki Mbango asekusa 124 personnes na bamboka na bango azala liste na biro na ngai moko namoni déjà 15 ke mboka pa mboka ouais wapi cimetière na yango wapi bana na ye akufelaka ndenge ni nazo filmer nazoko na longwe biro mutu o biso pe nakufelaka wato bemie to komiti boye mfuma la musie wapi mutango oye babiso aza fifatile lo bato mfuma si bazala bango tile pona lobby baleki o bazala quand même na ba pièce on fuma sambisaka ye na mbanda basambisela ye makambo nini bakangela kai nana ye ngundi bakanga mfumu kimbango kona nini il faut tout ça là effort que Belgique a pesa biso ba jugement wana qu'est-ce qui s'est passé en Banza makambo nini bazako sambisela bakanga kaye pe réellement na ba PV aloba penza nini tutoka banguzo oh non bakanga kiye pona mtu mwe mais non qu'est-ce qui s'est passé au tribunal faut to yeba makambo wana mfumu azako zonga ba réponse nini usala ezana donc bah jeunes surtout bah jeunes les intellectuels ne laissez pas emporter par le fond lobby chinois pour maîtriser makambo abandi ko ya kote ya bi tango eza moke makambo ya Yesu bozoko mona batata na ba mama Yesu akufi lelo l'an 33 Yesu akufi mais lelo so bazotanga yango kanza ke lobby ya pete bazalaki suki na suki wapi wana kokota soki bazotanga ngo lelo bazotanga ngo lelo kukanza ke memi na mtu azotanga mwana ki memi luka ya osomo pona ni bamindele basalaki effort basalaki effort yango mfumo alobaki tango bokotikala botanga Biblia en profondeur po boyeba lokuta pe na solo mfumo alobaki biloko ayebaki pourquoi tinda ki biso tanga Biblia en profondeur
parce que mfumu azalaki na maîtrise ya biloko nyonso wana lokuta na soka yebaki ne yana alobaki biso totanga makambo très grave makambo ebele kaka tokoloba ntango ezali moke bosiama bozala mpenza qu'est-ce que je dois dire parce que makambo oyo eza ndeti moto aza na diamant soki moto aye na bonbon yozwi diamant opesi ye yozwi na yo bonbon makambo eza ndenge ekoki kosimba bino nyonso moto bosambelaka na nzila nkulusu tukosor onga nasambelaka te jiske aza ni chrétien ni nzila nkulusu ni soki naza nano kosangisaka bainformation mpona bino bobeneficie ya yango mokimbangu ayaki na pole ayaki na lumière moto nyonso oyo akosalela lumière wana solo moto moko te ya mokili akolonga ye moto moko te mfumu avewa bitezu mfumu apesaki responsabilité nini ya bato ya bomoi na bato ya kokufa première responsabilité la deuxième responsabilité apesaki ye makambo ya mabele mpe yalo yango bapesaki ye yango azalaki aza na mabele awa azomona makambo akuna azomona makambo mabele azomona makambo ekoya azalaki na bitezo ebe fo kosala effort tokola biso nyonso tokóma mosika to miso na biso ebana komona po esala biso malamu donc makambo ebele kaka tokómi banda kosola awawa donc ebele oyo ezotongisa biso soki tokómi na mpasi oyo ezali kozoba na biso mpasi oyo tozokomona lelo bafuki batosaki makambo mfumu alobaki lelo mpe tokómi awa soki tala place tokómi lelo tala place tokómi lelo mboka ezokobonga te parce que mboka kutu ya pamba azokoreconnaitre kutana mosala oyo mfumu asalaki te mboka ndeti congo ezoreconnaitre mosala oyo mfumu asalaki te pendant 30 ans mais eza na sens le 6 avril journée ya combat ya début ya combat mais rien l'état congolais ayebi kutu mokolo wana te eza na sens soki tokobonga ndeni tibitela nano ta bino bosala na baanalyse kokoki kobonga neti ndenge nini parce que lumière yango wana mais toboyi kolanda yango tozoboya mpe kokota na lumière wana siko mboka ekobonga ndenge nini angunza bamosala mondele ofere un effort makambo oyo tokende nango mosika yango wana azokende bapumbule mwana nzembe nakende koyebisa ye abanaka za kofika apasala nzoto na mai na makila kino laisse pas ndenge badenge na batikelaki biso pa akei ekomi o molimo osato akei non omoni mwana nzembe lokola atelemi nanu wana ancêtre vivant ayebisa biso wapi tolingi tokende etikali mpe eloko kusa nyonso wana tozosalisa donc bandeko na banzela kongo bilo nyonso na ngunza mosala ezali monene tosala effort tosala vraiment effort ya koyeba makambo oyo mpe tobanda koloba ngo lolenge ezaleli mpe ezalelaki po tokoya kokweya na erreur ya bachrétien oselo lik biso ezala bongo te so asekusaka moto asekusaka moto soki asekaka na ye mpe te asekaka te ezala bongo soki bakangaka bakiso bakangaka mpe te bakangaka te tozala vraiment bomoko bolingo surtout bolingo soki motu moko andimaki bakanga ye 30 ans mpona liberté na yo siko biso nombre tozali nini ekozanga mpo tozala na boli nini ekozanga motu moko alingi bato nyonso mais biso nyonso tolingani te eza na sens vraiment tozala na bolingo boye ezaka bien baunza bakutani baocélébré na boye nde tokokendele liboso na boye abala mosusu ntango nalandaka kovambo wana na kipesi wana biso bango pourkui akanaka bajeto te bataseka balobi bafingi batakuba toza eloko moko mais soki ozwi nkayelu na yo ndenge ozwi liyango kasi na soki tokomi place wana esangisi biso mfumuki mbango moye tokabwana singa dikana esali kabo
Mwetoka bwana, bozala limbo vraiment. Sala les années salema. Lobby, il y a autre mais lobby na mokuna. Vous allez regarder aussi. Et aussi. Ça la bon effort pour le sous là. Donc faut les délai. Un jugement, va gagner. Donc vous avez une idée. Qu'est-ce qui s'est passé le 3 octobre? Vous m'avez fait sa réponse ni pas vous mêler. Comment Yesu a-t-il dit que manque casse plaignant. Vous voyez que plaignant, sinon vous ça vous évidemment, le catholique mais Yesu a dit que au bilan, collègue n'a pas fondé sur des. On a dit plaignant aussi. Plaignant là, Yesu il est les églises. Tout ça là est histoire des ala vraiment. Ça va aller qui va zo la baye bakana ki bakanga ka yona likamu te tant bakena kana madango asambela ka boye bakona na kiye boye si yo kale merci mingi na bilo zo ndenge boya ni biso nous avons toujours la permanence. Tika mene? Tireta! Tumekuwa, samuke, mutonwe ngake kuwa basani ba, kanefisi kijambo. Mosi. Yenge bantoto? Yenge msuyu. Mejala tamu. Bitke, kuwa programi ya kitwaji. Oui. D'abord, comme vous le savez, moi c'est Mouta Mwanda. C'est parmi, n'est-ce pas, le leader des églises des diacons, comme vous savez. Nous avons été très contents, n'est-ce pas, de recevoir le docteur chez nous ici. C'est pour la première fois, vous comprenez. Et donc, ça nous fait d'abord de la joie, vous comprenez. De pareilles choses n'ont jamais été existées. D'abord, cette assemblée, cette réunion, ces retrouvailles n'ont jamais été au rendez-vous. Mais aujourd'hui, cela est au clair. Et donc, nous sommes très contents. Mais que ça ne soit pas la dernière journée. Et donc, c'est la première fois que ça ne soit pas la dernière fois. Et lui aussi, de son côté, lorsqu'il y a une invitation, il n'hésite pas parce qu'il a fait sortir beaucoup d'histoires. Et donc, le travail qu'il est en train d'abattre sur le terrain, pour nous, nous trouvons que c'est un grand travail. C'est un noble travail d'ailleurs. Mais je crois qu'il ne sera pas à l'aise. Il sera chaque fois attaqué, qu'il ne se laisse pas, n'est-ce pas, rouler par ses adversaires, par ses ennemis. Et disons ces ennemis sont des ennemis de la lumière. Donc il faut qu'il prenne toujours courage. Et nous serons toujours de ce côté. Et demain ou après-demain, encore nous aurons besoin de lui. Nous allons lancer un appel, une invitation. Qu'il vienne, il répond pour que nous partageons ensemble ce grand événement qui va être là d'ici là. Donc déjà le 6 avril, 2021, nous devons nous retrouver. Alors nous devons avoir une matière commune
Et nous trouvons qu'en lui, on peut retrouver cette matière qui est commune, cette matière qui peut rassembler tout le monde. Et nous sommes très ravis, nous sommes très contents. Voilà. Merci. Et c'est la présence de Dr. Jonas Tchumbo pour ensemble le logo Lelo. Itake secrétaire ya Kimvuka ndiye na ikisikia Kimbeni mutuminimana yonzama Kimvuka byaki jambo limusika katotino wana bitu baboso mvuta imosi neti vanga yekubika Dr. Tchumbo betu yangaleleza mwenfo kinzu kya mete fulukira nyuma yenu betu feti confinement qui dit vous beto mpoto sa bénéficier de yani tota sa bénéficier na beto kadi feti bunda mambo ndio fambula kadi ngunza kakena ko kasa ngunza wino ndo weti ziti sansi kunyata kampani kulero yandi ngunza ya kedika li baba na betitomba futura nkambo nzira ya kisina alors tuyangale lebeni kato suki vava tunatata mana na tenye kuna fumu keti kutunata salukiagi wayandi kutuyombe kangiza zonso zeti kutulanda zina kutulanda bakambulo bayoyi batele mana balanda asivoto anungisa same kyanguloso tatabi ndatuka mukono njala mpaka ngene kanda amende na fumunanga mwana makuku tekolo chumba yabaka salo eki kwa mtoto mecheki mbanja kuna mono ya kutukula kucheki mbanja yabaka mukiau le 10 février 2009 timulo kula eki ndile kusema eki to kikini na sabla kata kiba yadi mfulusi mukuna Kongo wowozo mwafrika kabanda gesadi la bukiadika wana baka pekedi gesadi la mutombe yani kuntu aluka lukenjura wala kutambika tumba mendombe le kaka ko bangunja bonso to bumba mpambo kasi tuvambula mpambo to kala mpebe mikamembwa le kilava mweka ko tukilava mwe metufatiza ya benkulutu ni na batambika salu watona musalu ben dambi kisidi changwe tata kimbangu kamu kimbangu ko mekansi nkulutu boso nkulutu batele mesene mutembe kesele changu eki mbuta menga yandi boso batambi kidisafi mepeka kupikisa salu beni katomisa mekakala ntuludiko mekakala kupiki ntomisi mungi kunchuka kabakira kya kulisaku na kutala nafasi Dr. Jonas Matukuza assemblée kintuadi na bangunza bubye na boma iki jambo lina tuba tuma tondi ile na vutu sana na batiki kutuli funda ya matondo mkintuadi kitebeni bunda na mbuta mwanda yandi kulutute mkintuadi kideti deti lomba peko bangunza bankaka bafina mato yonjama kakutu koku mlembu mweku usukula ngazizi mebeto bunda na beto bamba panzozo tukunde mbanja mbombo kuna na tuyedisira ni mianji kuna penga tutungila kuna pesa lunga kendela mtwa Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo, avenue